Merci Balagnas pour la grande découverte. J'espère que vous êtes vraiment bien. C'est parce que beaucoup de gens comme Makelele parce que naza a na nzela nazo konwi. Mais en fait c'est une mystique parce que na kuka kiti kovanda attaque musala ounga na yibi musala ounga na tangili jamais na kotika ba actualité oze concerner makama ya mboka na biso Congo na tika ngabo jamais. Le to sur la masolo o etali masolo ya politique to sur la masolo ya seni to côté puis mom que seni koto atata marmozeli na kombo ya papa so dingeni denikadima to robete pe masolo ya ba opposant ne ba sele ko sanga na bakendeki na Afrique du Sud na Pretoria pour na ko bimisa candidat comme na bango mais bande ko na biso ya la grande découverte barbonné na biso to bosa na te histoire échange raté histoire on tirala toujours histoire parce que biso to yebi na 2018 ba réalité ni oyo ba candidat oyo opposition bakendeki au sereni parce que ba bimisa candidat comme na bango tout le monde qui bazalaki tellement belé bakombe vidéo ko ki mabiso camere Félix Tshisekedi Martin Fayou Adolphe ne papa biso Adolphe bazalaki vraiment tellement belé mais tant bakoma ki répondre ba concret masolo na bango tout le monde qui na kati na bango moko sepelaki te base na sepelaki te tout le monde qui présence ya au hasard présence actuel son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo autrement dit béton peuple déclara que non yo jamais okoki kozala na sema bato mais tozonga na lisolo na biso oyo eza sikoyo oyo za ya mutu ya makazi lelo tomoni présence ya 5 personnes na Afrique du Sud na Pretoria tomoni présence ya Moïse Katumbi tomoni présence ya papa na biso na ni Denis Mukwege ya la plus belle tomoni présence ya basa vraiment tel ya Denis Mukwege tomoni présence ya Sesanga basa vraiment 5 na kati na bango wana ndenge basangani tobosa na te ba opposant mususu pe bazali basa vraiment tel mebele mais o bakendeki Afrique du Sud soki lelo ke basali choix ya kobimisa candidat comme na bango est-ce que ekomema biso na 2018 par rapport ya base parce que tobosa na te na 2018 peuple base ya IDPS déclara que non jamais Félix akoki kozala na sima ya Kingani lelo tokei na 2023 tokei na Afrique du Sud place o basanganaki est-ce que lelo soki babimisi Katumbi est-ce que Martin Fayulu akosepela nango soki pe lelo babimisi Sesanga est-ce que Denis Mukwege akosepela nango soki lelo babimisi Matata Polo les autres wana bakosepela nango bandeko politique mboka na biso ekomi komema biso pe on verra mesure na kati ya distraction tika na lobabo tozonga pe makasi na biso sima par rapport ya ba élection elika na 2018 ndenge nini oyo marabu se pasaki place oyo tomonaki ex-président na biso ya na kombo ya Joseph Kabila Kabang façon à organiser qui ba élection na ye est-ce que bandeko ba la ngai ya la grande découverte vraiment na rozana souci vraiment ba réponse na bino izala na ba commentaire wana tout le banon frère est-ce organisation ya 2018 na 2023 est-ce que différence est allée le en 2023 tozo to biso ba o tozo na kati ya capitale awa tozo mona ba réalité que biso ba opé tozo ki ba carte ba kombo mususu zo mona na te ba carte ba kombo zo mona na te na ba bureau ya ba place auto que ndeki koza ba fichier ba kombo zo za te mais à l'époque il y a Kabila ex-président de biso Kabila est-ce que organisation ya maponani toloba vérité est-ce que vérité autre toloba est-ce que 2018 na 2020 est-ce que différence est ça parce que tobo ça a été délicatement obligé biso à assurer biso que élection est le 20 décembre nangamu ya opposant batali procédure ndenge maramuzo kene balobi non élection ko ezala jamais le 20 décembre tobo ça na te
batu ya FCC na ngambu ya Kabila bango batikala ko sa rolete bango baza oh marambo biso tuzo sulula na minute bango baza libanda ya seni tobo sanate ezana ba parti sous oyo ba déclarer dialogue na minute o que élection ko sala maté parce que vérité ezana katiti bande ko na ngai boza ba tel mebele o touchukolinga touchukolanga la grande refaite parce que dans le cadre de la grande refaite ma solo vraiment et aux allez bien peut-être sous la masolo toujours bien le lot tombé dans les solo au bengami ya sini par rapport à ma carte aujourd'hui par rapport ne tout ça relaki par rapport à tout ça banda ba campagne awa kala te tout ça banda ba campagne mais tout le monde a quatre vu la Kinshasa ba au bazar na quatre Kinshasa ba ibi mamu ngana zoroba to comme non na période ya campagne de jour au jour mais tout le monde ba ndé ko na biso au bazar na quatre ya pouvoir tout le bon parce que tout le ba rappeler vérité et le gozo bo ma journaliste belé par rapport ya Kaniaka le lot tout le monde ba ndé ko na biso au bazar na quatre ya pouvoir ville la Kinshasa mobimba ils ont tellement étendu par rapport ya ba ma fiche na bango papa ya ba bandero na bango papa ya ba photo na bango mais tout ça ko tambola na kati ya ville ki Kinshasa to moni mi bandero eloko o nazolo ba ezaya solo ba o bazola na ngai ba o bazona ki ko comprendre eloko nazolo ba tout ça ko mona ni bandero na ngambu ya ba opposant na ngambu ya ba opposant tout ça ko mona ni bandero ça veut dire est-ce que c'est l'homme de Beko de Monsieur Mbouka. Est-ce qu'ils ont permettre Kaka, bah, au bazar na pouvoir, bazar na droit ya komatisa, tout ils ont permettre bango tout, que bah au bazar ba ikongumani, bah au bazar ba ikongumani ba na Mbouka, bango pe ba komatisa. Parce qu'on a tout celui que mon amour flou les alliés bien sûr. Papa n'a vu ce Peter a condamné qui a mort. Mais en réalité, autre chose, ils ont été ça qui est vraiment boulim sanga vraiment parce que nous avons na prince, nous avons plein de boulevards. Donc, bozo kanga ne bozo kama makelele mituka mingi ne plus 243 82 95 77 16. On a répété encore plus 243 82 95 77 16. Mutumye sitwaza na posa ya kubenga ko komela ngai numéro yango wana. Ngana bitu toko bana kusulula masolo chaque jour pour tout sulula masolo ya mboka na biso a na kati la grande retraite beaucoup raté à ta jour mokote bisolo ya campagne bisolo tout ko betela bino toko la kisabino bilili toko la sabino makambo ni ndenge ni isolo kana kati ya mboka na biso Congo place wana bozala branché bozala toujours comptable o ba s'abonner vraiment ti s'abonner vers lisusu ba o ba s'abonner bo continuer toujours ko aimer a vidéo ba émission na bini ko zala ko mabia makasi ngala bino to kutani suku tatanzambe asonye merci